Papa Emeso azolanda nga nasololaka na ye, tobenganaka, je l'aime beaucoup, on se respecte mutuellement. Toza bana Nzambe, doit respecter grâce na ye. Il a donné son point de vue que je respecte. Il n'y a pas que lui. Tolanda ba réseaux sociaux, bato ebele bazoloba oyo bakoki koloba, na respecter point de vue na bango. Mais moi, je donne le mien, je suis aussi libre de donner mon point de vue comme assistant social professionnel. Ndeko na biso, na répété, je reviens sur la même chose, ndeko na biso, il est dans une situation critique, akomi faible, akomi faible. Alors nga lokola mwana Nzambe, nakotuka ye, nazo kofinga ye, naloba bilobalo, peut-être azolanda émission oyo, peut-être azolanda, bafamille ne bazolanda, mais aza na besoin. Eza lokola moto atambolaki, alemi moi, tosala émission na moi makasi, aza na besoin ya mai ya malili. Denis aza na besoin ya mai ya malili, Denis aza na besoin d'exhortation, aza besoin comporte. S'il est vrai ce que vous dites là, s'il est vrai ce que vous dites que non, le frère serait perdu. Ah, si c'est vrai. Non, vous n'êtes pas conditionnel. Non, vous n'êtes pas sûr que Denis abungaki na nzela. Point de vue, respectez point de vue na nga. Respectez point de vue. Nayebelaki yo boye te. Likambo ya Denis okotya na conditionnel que serait perdu. Non! Si Denis abungaki nzela. Yoka toke, très bien. Si c'est vrai ce que vous dites et que le frère serait perdu, Pas serait à ce perdu. moment, Le frère était perdu. Est-ce que, admettons, il est perdu, admettons, considérons que ce que vous dites là est vrai. Considérons que ce que vous dites là est vrai. Est-ce le moment propice, le moment idéal, le moment favorable, toya sikoyo na ba réseaux sociaux, tobanda konyata ye? Paul azoyebisa nini na Timothée nini? Paul alobi na Timothée: mon fils, dans toutes les occasions, favorables ou non, prêche la parole de l'Éternel. Biso tozoya nde koteya liloba, biso na baeme kano. Je sais bien. Na occasion pareil oyo ekomi, Denis Lessie, baoyo batambolaki mabe bayebaki Nzambe afrappaka, mpe esika Denis Lessie azali, ayebaki oyo ezokomela ye ezali kanda ya Nzambe, azwa décision ya kobongola motema, ya koyamba Jésus Christ, ya kozongela Jésus, Nzambe akobikisa ye. Admettons que le frère, le pasteur Denis Lessie, hein, serait perdu, égaré, bien s'écarter de la saine doctrine. Mais il y a ça, il est faible. Il y a des choses tokobimisa so na poisa na média boye te, toyei kosala yango mpe na nkuku. Nimero na ye eyebani, nimero na ye eyebani, bien qu'aza na hôpital, nimero na eyebani. Je trouve, papa, nayebi so soki eza na motu, je trouve pour moi peu commode, peu courtois na ye na TVA. Denis Lessie, fimba Nzambe, Denis Lessie oyo eyeli ye eza boye boye. Papa, ye kuna aza na santé ya bien te, ayi kopiquer mpe crise, akufi. So yo olingi ayi kopiquer mpe bamakambo yo. Vous gagnez quoi sur le akufi? Biso tozokota liwa ya Denis Lessie te, tozoprier dama bikise Denis Lessie, azongela nzela. Mais na maloba oyo aza na matoi, j'espère que là où il est, il nous écoute. J'espère que là où il est, il est en train il est en train de nous Samuel ayokelaki mpe Saul mawa, azokende koprier, kolela mpola Saul epai na Nzambe. Nzambe ayebisi prophète Samuel nini? Atika kolela mpona Saul, car je l'ai déjà rejeté. Nzambe ye mo, le Dieu miséricordien, apekisi Samuel ete alela lisusu mpona Saul te, nasi nabwakisi ye. Sikoyo olingi ozwa esika ya Nzambe to ndeni? Nazoyeba o te. Siko toutes les émissions nayenga nayeba, moi je suis enseignant, excuse-moi, je suis enseignant de formation, toutes les émissions, quelle finalité? Sikoyo yo olingi tolakisa mama Tina chapeau nde bamisusu bazobake non, Denis Lessie atambolaki na ye bien, oyo ezokomela eza mama Tina, seke mama Tina nde ayebi nde bazobake makambo ezokomela Denis Lessie. Ezala mama amoi lelo mama. Olatisi mama Tina chapeau. Oyebi te ke l'autre fois Emeka namekaki mpe kote ya Denis Lessie na makambo azosalaki eza bien te, Denis Lessie asatanaki na ye na bamédia. Tout ça. Ya kolingaki ate ya Yesu na ndenge. Tout ça, papa, nalobi ya tokoki mpe komeme na repentance, repentance ya solo solo, si le vrai qu'il a abandonné la saine doctrine. Mais soki toyeli monde ya Iran, Irak. Monde ya ezoka ezoka, monde epela epela, eyindi eyindi, abongola pe motema yango te. Si c'est vrai et que ndenge bino bozo reprocher que non, il aurait abandonné la saine doctrine, il s'était écarté, n'est-ce pas, du droit chemin, mais tobenda ye azongela nzela ya Nzambe. Si nous pensons que aza lisusu ya biso te, mais le tout avec amour. Obimi avocat du diable, papa. Je respecte leur point de vue, qui me respecte aussi les miens. Alvin, excuse-moi, ngaza je réponds par rapport à mon statut comme assistant social, enfant de Dieu, mais je suis un assistant social professionnel. Papa nani? Papa Denis Lessie, en ce moment, il est dans un état de vulnérabilité. Il est dans une situation difficile. Moi, comme assistant social, je dois l'accompagner, je dois l'assister po abima na esika oyo azali. Abima, azongela so buzoba na ye. Moi, je pas de, c'est-à-dire kobima, c'est-à-dire que Nzambe asala ngolu abika. Même la Bible, yo oza motei na liloba. Bible, nabosani passage yango. Et que dit la Bible? Nous devons avoir compassion, c'est ça le terme utilisé. Na proverbe, Bible ezoloba ke celui qui souffre a droit à la compassion de son même ami. Si il abandonnerait. Voilà, celui qui souffre, c'est pas moi qui l'ai dit, c'est la Bible. Celui qui souffre a droit à la compassion de son ami, à la compassion de ses frères, que nous sommes. Nous sommes ses amis, nous sommes ses frères et sœurs. Aujourd'hui, notre bien-aimé est dans une situation difficile. Il est dans une situation délicate. Il est souffrant. Il est malade. Akomi na état passivité pour le moment. Makambo bandaki kosala, lelo kosala yango te. Enga lokola mwana Nzambe, nga lokola assistance sociale, nabanda koya kotuka ye, nabanda koya kolakisa mosapi, nabanda koya koloba. Nzambe afrappe ye, soki Nzambe abikisi, azongela buzoba na ye wana te. Ozoya koencourage na frère oyo, un bon frère zélé, engagé dans le Seigneur, avec un bon témoignage. Mais ce frère-là, dans un moment où peut-être dans un coma, il est dans une situation difficile, il est malade. Bon, le il peut frappé. Ya Denis Lessie eyebani ke afingisi kombo ya Nzambe, atamboli mabe. Yango linakende. Atiki Nzambe mosika. Si pendant qu'il était, il était en force, si pendant qu'il était en mouvement, si pendant qu'il était ce Denis que nous avons connu là, vous comprenez, hein? Soki ezalaki na ntango oyo ke aza na makasi, eh? C'est bon. Mais Denis Lessie aza affaibli, il est affaibli. Même na libota na yo, tu peux avoir un frère qui est malade. Oui. Ah, na famille na biso, na bafamille na biso, ozala frère mpe azali kulu na danger, mwana libali, yo ozali bano asala hypocrisie te. Non, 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 non. Là, là, utiliser terme mabe, nga nasala hypocrisie te. Je te dis, nga non, soki na traité nga hypocrite na, c'est bon. Moi, je suis un assistant social. Je suis un enfant de Dieu. Je suis un assistant par rapport à éthique et déontologie. Mais moi, je peux pas me comporter comme tout le monde. Tu veux que je vienne ici dire voilà. Non. Nabi, je peux pas me comporter comme tout le monde. Nous sommes liés à l'éthique et déontologie. Dans tout le monde, voilà, tu ne peux pas te comporter comme tout le monde. Dans tout le monde, voilà. Na chaque papa mekan. Nabi, dans chaque oyo aza aîné spirituel na yo na makambo. Obi bangosala bandeko bazolanda, baseka, bacomprendre ke ozongo memanga na kobunga. Bandeko aîné spirituel na biso na makambo Nzambe. Ayebi Nzambe akala liboso na biso. Nandimi yango. Bato wana tu balobi, nandimi yango, bazali bayaya, bazali bapapa, bazali. Nandimi yango. Lorsque ozobota te, obanda koyoka banzembo ya Emekano mingi, ozoprie na Nzambe. Bangozobe obimiso ridicule et pas bainitié. Il y a des initiés qui nous suivent là. Nalobi, il y a des initiés. Il y a des initiés qui nous suivent. Baoseka yo, Alvin. Vous êtes un grand monsieur. Émission mingi. Baoseka yo. Yo ozolinga okomisa nga na niveau oyo nga na kokomaka te. Quand je dis niveau, quand je dis niveau, nandimi yango. Tu as raison, Alvin Beya. Batie emekano, batie Denis Lessie na wango, tokopona. Oza na raison, bazali baene, bazali bapapa, bazali bakulutu dans la foi. Nandimi yango, il n'y a pas de problème, mais je donne aussi mon point de vue par rapport papa ma profession na bibe na bandako na Alvin, s'il te plaît. Même na bandako na biso, Alvin Beya, toza mpe baleki mosusu bayebi Nzambe te, toza baya mosusu bayebi Nzambe te, pendant que mwana na ndeko na yo oyo azali, il est mourant, yo oye na TV, oli kobeta maboko, mais nous allons précipiter sa mort. Si aujourd'hui, moi je ne parle pas, tika komona. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera un jour. Concernant maman Tina Lesi, même maman Tina, nga na koya te eloko kofungola monoko na nga oyo mama Tina azali na base ye nde boye boye bo po omoni un moment to basi oyo toza na bango, basi ndenge tozala na bango boye, bamona mpe makambo ebele, vous comprenez? Et même mama Tina, ndenge aza na mobali na ye, bo mobali na aza azobela, aoza mpe na esengo te, azangi mpe kimia, azangi kimia mpo azobelisa lelo motu monene ya vie na ye, moto babalanaki, moto basalaki bapromesse. Peu importe baproblème, peu importe bacombat, peu importe nyonso to bakutani nango na nzela ya libala na bango. E mama Tina aza na besoin mpe accompagnement na biso. Mama Tina aza besoin ya baencouragement na biso. Mama Tina aza besoin mwa malili, topesa ye mwa malili amela mpo akitisa motema. Eza mpe moment te ya koya: mama Tina, ye noza na base, ye nosalaki boye, ye nosalaki boye. Alors nga nakokita trop bas te na badébat ya modèle wana, badébat balabala, badébat nsima ndako oyo lelo moto aza libre, azwi telefone, ayaki koloba: nga aza mwana Nzambe ya assistance sociale, nga Nzambe abenga makambo wana te. Denis Lesi, c'est notre frère. Nayebi ke ntango azalaki makasi, eza makambo mosusu, bacomportement mosusu affichaki, makambo mosusu asalaki, tosepela nango te. Nga mpe nasepela nango te lokola mwana Nzambe. Bandeko ebele mpe mosusu basepela baattitude na ye te, bato ebele mpe basepela baanalyse na ye te, basepela bacomportement na ye te. Mais en ce moment il est faible. Eza moment te na TV na bavala Nzambe afuti ye, Nzambe asali boye. Affaire prophète Denis Lessie, bandeko, toprier mpona Denis Lessie parce que cas ya Denis Lessie ekomi grave. Nayambi kulutu na biso moko awa oyo toyembe kolobela concernant état ya Denis Lessie, esika azali na hôpital, précisément na France. Tosolola bavérité nyonso tu. Église Corps du Christ, toprier mpona ya Denis Lessie. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe aboye, tokoye lisusu wapi na maso azosala biso elongo na pasteur Feza Misia, la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na filo moko ya motema Bives Domo depuis Londres, na mama Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston. Napesi mama na biso Cécile Chika motema papa Louis Mayala na Ottawa mbote, esika bazolanda biso, na ma petite sœur Sarah Yoka motema papa Cédric Loleno depuis Canada. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe boye, tokwaye lisusu abi. Bien aimé dans le Seigneur, naza ngai moko te. Na ndenge kaka bozomona, tozali na frère Max Mbenga qui n'est pas présenté, oyo ke boyebi ye très bien. Shalom, papa Max. Shalom, ndeko na ngai Alvin Beya. Shalom na libota, bana Nzambe bazwi ngola kolanda biso na début ya semaine. Tika ete Nzambe alola asala bino bolamu. Tozoke malembe malembe na suka mvula, mais je crois que c'est toujours possible. Oyo ozwaki na janvier te, ozwaki na février te, ozwi na novembre te, comme année nani esili te, moi je me dis c'est encore possible. Et la Bible déclare qu'il y a de l'espérance, il y a de l'espérance encore pour ceux qui vivent. Vraiment, okoma oteya? Oteya na ndenge? Parce que bamisusu baloba bino bolobaka kaka boye. Tosisa mpe décembre wana mpe tozwa te. Nga aza mwana Nzambe. Pasteur boza makasi kote maloba. Mais nga aza mwana Nzambe, nga moko na vivant foi. Moi, je suis un homme de foi. Po Max oyo lelo bamona, oyebi témoignage na nga, nga akoka kobota te, mais nakoma papa par la foi. Donc sans la foi osepesa Nzambe ndeni? Nous vivons par la foi et sans la foi, mais la vie chrétienne n'a pas sa raison d'être. Vraiment. Merci beaucoup, papa Max Menga. Tobeta na lisolo ya ndeko na biso, papa na biso, ya na biso Denis Lessi. Frère Max Mbenga, tomoni sortie médiatique ya frère Emekan, ndenge olandaki yango mpe, non? Sisa bona otuna motuna. Papa Emekan, après avoir koyoka, c'est comme si que Denis Lessi oyo azovivre lelo ezali fimbu ya Nzambe, conséquence na etamboli na ye ya mabe liboso ya Nzambe. Eza nango mama Tina te oyo bokongo olatisa chapeau ke non, eza mama Tina nde bona bona boye. Eza nango mama Tina te, ezali Denis Lessi, mabe na ye moko efuti ye. Ok, merci mpona question. Na kosepela libota na bana Nzambe balandanga malamu. Et si je savais que tu allais me poser cette émission serait axée autour de la personne ya ndeko na biso Denis Lessi, comme mosusu na ngai naya te. Mais puisque tu as posé la question, nameka na répondre lokola mwana Nzambe, puis na répondre na casquette na ngai ya misato lokola assistance sociale. E nakanisi ete Bacongolais tokiti trop bas, Bacongolais tokiti trop bas. Eza ma mosusu esenge ebima na bamédia te. Tokobeta yango lisolo en famille, mais kobimisa yango na média, je ne saurais pas. Nous sommes cette maison construite sur une montagne et nous sommes des leaders d'opinion, nous sommes des hommes d'influence. Beaucoup de gens nous suivent en ces moments. Bato bazozela réaction ya Max, akoloba nini par rapport ya préoccupation ya ndeko Alvine. Soki même na bokoko na biso, toza babantu, na bakoko na biso, il y a ce qu'on appelle, toza na sociologie, la solidarité. La solidarité africaine, la solidarité congolaise. Nous sommes des Bantous et tozali Bacongolais. Uto bokoko na biso, soki ndeko azobela, soki ndeko aza malade, soki ndeko azotraverse bamoment difficile, na bokoko na biso d'abord, omona ke bato nyonso tu bakóma na mawa vis-à-vis na ye. Bato nyonso okane biso bamoto ba isei no loko. Naokende limbisa, obungisanga baidées na nga. Nete mpa na biso bamongo tolobaka isei no loko, c'est-à-dire ke motema pasi na motema, isei no loko, motema pasi. Mpo na nini? Ndeko autokufela ya ye, ndeko akufeli tata, akufeli mama. Pour le cas d'espèce, Denis Lessi, notre frère, un serviteur de Dieu, santé na eza malamu te. E ezali moment oyo biso église tobondela mpo na ye, Nzambe asala ye ngolu. E nazomona yango mpenza élégant te, je ne trouve pas cela élégant que des enfants de Dieu que nous sommes toye, ça c'est mon point de vue, toye na bamédia kobanda kobeta Denis Lessi, kobanda kofiakola Denis Lessi. Nazokende, naolobela motu te. Emekana asali mabe te, alobi mpe mabe te, papa. Olingi Non, Emekana alobi mabe te. Olingi otia ngai limbisi, olingi otia ngai na opposition na papa Emekano qui est mon frère, oyo azali pasteur que j'aime beaucoup, que je respecte. Na conduite azotambola malamu. Papa Emenkano, esika aza na France, azolanda nga, ayebi que j'ai beaucoup d'estime, j'ai beaucoup de considération en lui et moi je ne réponds pas. Je ne réponds pas. Vas-y, ozomema neti ke avocat du diable, oza kokotela Denis Lessi oyo ke toyebi eke Denis Lessi atamboli mabe, ayoki siko mwa Nzambe soni, lelo yo ozoya kodéfendre ye, papa Max. Ok, ici Emeka aza na raison, papa, na makambo alobi. Ici, Alvin, je ne viens pas répondre na moto songolo pakala, puisque à part papa Aimé que j'aime, et papa Aimé sika azali, akosepela ata yoka nga ndeko na ye. Oyo arespectaka, oyo atosaka et vice versa. J'ai beaucoup d'estime en lui. Papa Aimé Nkanu, c'est un monument. Ba côté voix wana oyo ya papa Aimé Nkanu na banzembo na ye epambola biso, kotianga na opposition na ye te. Il n'y a pas que lui, s'il vous plaît. Il n'y a pas oyo appuye maloba oyo ke papa Aimé Nkanu alobi vérité. Denis Lessie a été frappé par la colère de l'Éternel. Il n'y a pas que suite à ma méconduite na ye. Il n'y a pas que papa Aimé Nkanu qui a donné son point de vue que je respecte. Et puis bandeko ebele ebele mpe bapesa. Il n'y a pas que lui, il y a beaucoup de pasteurs ont parlé. Point de vue na Beaucoup de pasteurs bapesi ba point de vue na bango. Moi, je respecte leur point de vue, qui respectent aussi le mien. Te, obimi avocat du diable, papa. Je respecte leur point de vue, qui me respecte aussi le mien. Alvin, excuse-moi. Ngaza, je réponds par rapport à mon statut comme assistant social. Enfant de Dieu, mais je suis un assistant social professionnel. Papa Nani, Papa Denis Lessie, en ce moment, il est dans un état de vulnérabilité. Il est dans une situation difficile. Moi, comme assistant social, je dois l'accompagner, je dois l'assister po abima na esika oyo azali. Abima, azongela so buzoba na ye. Moi, je parle pas de, c'est-à-dire kobima, c'est-à-dire que Nzambe asala ngolu abika. Même la Bible, yo oza motei na liloba. Bible, nabosani passage yango. Et que dit la Bible? Nous devons voir compassion, c'est ça le terme utilisé. Na proverbe, Bible ezoloba ke celui qui souffre a droit à la compassion de son même ami. Si il abandonnerait. Voilà, celui qui souffre, c'est pas moi qui l'ai dit, c'est la Bible. Celui qui souffre a droit à la compassion de son ami, à la compassion de ses frères, que nous sommes. Nous sommes ses amis, nous sommes ses frères et sœurs. Aujourd'hui, notre bien-aimé est dans une situation difficile. Il est dans une situation délicate. Il est souffrant. Il est malade. Akomi na état passivité pour le moment. Makambo bandaki kosala, lelo akosala yango te. E nga lokola mwana Nzambe, nga lokola assistance sociale, nabanda koya kotuka ye, nabanda koya kolakisa mosapi, nabanda koya koloba. Nzambe afrapper ye. Akende. Soki Nzambe abikisi, azongela buzoba na ye wana te. Alors, ozo koencourager na que diras-tu, excuse-moi, que diras-tu maintenant de ses frères aujourd'hui? Que diras-tu? Que diriez-vous à ses frères, à na sœur na biso XY, oyo un bon frère zélé à l'église, il a un bon témoignage, mais il est dans une situation critique en ce moment? Vous avez dit que Nzambe a frappé, frère oyo, un bon frère zélé, engagé dans le Seigneur, avec un bon témoignage. Mais ce frère-là, dans un moment où peut-être dans un coma, il est dans une situation difficile, il est malade. Bon, on va Nzambe a frappé. Mais ya Denis Lessie, eyebani ke afingisi kombo ya Nzambe, atamboli mabe. Yango linakende. Atiki Nzambe mosika. Si pendant qu'il était, il était en force, si pendant qu'il était en mouvement, si pendant qu'il était ce Denis Lessie que nous avons connu là, vous comprenez, hein? Soki ezalaki na ntango oyo ke aza na makasi, eh? C'est bon. Mais Denis Lessie aza affaibli, il est affaibli. Même na libota na yo, tu peux avoir un frère qui est malade. Ah, na famille na biso, na bafamille na biso, ozala frère mpe azali kulu na danger, mwana libangi, soki lelo akufi, okolela te? Non, tokolela. Yo oza kobimisa neti ke maloba frère Aimé Kam, bapropos na eza mabe te. Papa Aimé Kam aza na nzela na makambo alobi ke la colère de Dieu a frappé Denis Lessie. Denis Lessie akimaki Nzambe, akosengi Nzambe. Pourquoi yo olingi Nzambe afrapper ye. Pourquoi olingi omema nga na opposition na papa Aimé que j'aime beaucoup? Non, s'il te plaît, tozali pas, non, nasala hypocrisie te. Non, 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 non. Là, dans là, utiliser terme mabe, nga nasala hypocrisie te. Je te dis, nga non, non, soki na traité nga hypocrite na Papa. Ok, c'est bon. Moi, je suis un assistant social. Je suis un enfant de Dieu. Je suis un assistant par rapport à éthique et déontologie. Mais moi, je ne peux pas me comporter comme tout le monde. Tu veux que je vienne ici dire voilà. Non, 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 banani. Non. Non, parce na nzambe batemi Denis Lessie. Nabi, je peux pas me comporter comme OK, balobi azui. Moi, azui. Nous sommes liés à l'éthique et Dans tout le monde, wana nanu. Tu ne peux pas te comporter comme tout le monde. Dans tout le monde, wana tia banani. Na chaque ba papa Emeka. Nabia, dans chaque oyo aza aîné spirituel na yo na makambo ya Nzambe. Obi babosana. Bandeko bazolanda, baseka, bacomprendre ke ozongo mema nga na kobunga. Bandeko bakomprendre spirituel na biso na makambo ya Nzambe. Ayebi Nzambe akala liboso na biso. Nandimi yango. Bato wana tu balobi, nandimi yango. Bazali bayaya, bazali bapapa, bazali, nandimi yango. Lorsque ozobota to banda koyoka banzembo ya Emeka mingi, ozoprie na Nzambe. Bango obimiso ridicule et pas bainitié. Il y a des initiés qui nous suivent là. Nalobi, il y a des initiés, il y a des initiés qui nous suivent. Baoseka yo, Alvin, vous êtes un grand monsieur, émission na mingi, baoseka yo. Yo ozolinga okomisa nga na niveau oyo nga na kokomaka te. Quand je dis niveau, otelema te, biso na totema te, wana papa na biso. Nandimi yango, tu as raison, Alvin Beya. Batie Emekano, batie Denis Lessie, nani yango tokopona? Oza na raison, bazali baene, bazali bapapa, bazali bakulutu dans la foi. Nandimi yango, il n'y a pas de problème, mais je donne aussi mon point de vue par rapport papa ma profession. Nabi, na bandako na Alvin, s'il te plaît, même na bandako na biso, Alvin Beya, toza mpe baleki mosusu bayebi Nzambe te, toza baya mosusu bayebi Nzambe te, pendant que mwana na ndeko na yo oyo azali, il est mourant, yo oye na TV nous kobeta maboko, mais nous allons précipiter sa mort. Si aujourd'hui, moi je ne parle pas tika kombo ya papa. Ya Nzambe, bamisusu batambola malamu. Ndeni Nzambe abikise, me azongela nzela. Na mwana miniature noyo otianga na papa Emeka, notie biso boye, olakisa ke voilà te. Papa Emesa azolanda nga, nga asololaka na ye, tobenganaka, je l'aime beaucoup, on se respecte mutuellement. Toza bana Nzambe, na respecte grâce na ye. Il a donné son point de vue que je respecte. Il n'y a pas que lui, tolanda ba réseaux sociaux, bato ebele bazoloba oyo bakoki koloba, na respecte point de vue na bango. Mais moi, je donne le mien, je suis aussi libre de donner mon point de vue comme assistant social professionnel. Ndeko na biso, na répété, je reviens sur la même chose, ndeko na biso, il est dans une situation critique, akomi faible, akomi faible. Alonga lokola mwana Nzambe, nakotuka ye, naso kofinga ye, naloba bilobalo. Peut-être azolanda émission oyo, peut-être azolanda, bafamille nde bazolanda, mais aza na besoin. Eza lokola moto atambolaki, alemi moi, tosala émission na moi makasi, aza na besoin ya mai ya malili. Denis aza na besoin ya mai ya malili, Denis aza na besoin d'exhortation, aza besoin comporte. S'il est vrai ce que vous dites là, s'il est vrai ce que vous dites que non, le frère serait perdu. Hein, si c'est vrai. Donc, vous l'êtes conditionnel. Donc, vous n'êtes pas sûr que Denis abungaki na ye nzela. Point de vue, respectez point de vue na nga. Respectez point de vue na nga. Nayebelaki boye te. Likambo ya Denis yango okotya na conditionnel que serait perdu. Non! Si Denis abungaki nzela. Yoka toki, très bien. Si c'est vrai ce que vous dites et que le frère serait perdu, Pas serait à ce perdu. moment, Le frère était perdu. Est-ce que, admettons, Il est perdu, admettons, considérons que ce que vous dites là est vrai. Considérons que ce que vous dites là est vrai. Est-ce le moment propice, le moment idéal, le moment favorable, toya sikoyo bona ba réseaux sociaux, tobanda konyata ye? Paul azoyebisa nini na Timothée nini? Paul alobi na Timothée: mon fils, dans toutes les occasions, favorables ou non, prêche la parole de l'Éternel. Biso tozoya nde koteya liloba, biso na baemekano. Je sais bien. Na occasion pareil oyo ekomi Denis Lessie, baoyo batambolaki mabe. Bayeba ke Nzambe afrapaka. Mpe esika Denis Lessie azali, ayeba ke oyo ezokomela ye ezali kanda ya Nzambe. Azwa decision ya kobongola motema, ya koyamba Jésus Christ, ya kozongela Jésus, Nzambe akobikisa ye. Amoni ya C'est ce qu'on fait. Eloko nga alingaka te lokola bana, en tout cas depuis un temps nalinga lisusu te ke, hein, tu vois là, je ne sais pas qui me suit en ce moment. Toza ba réseaux sociaux, surtout toi là, tu es très suivi. Il y a des choses aujourd'hui, ngai na ndenge nakoli boye, nakoloba yango su na média te. Il y a peut-être makambo mosusu tolobaka dans le passé, mais pour le moment, au regard des responsabilités, au regard ya bainterpellation mosusu, Nkolo mpe ndenge ateyaka biso yango na nkuku, il y a des choses aujourd'hui nango besusu na télé te. Alors, admettons que le frère, le pasteur Denis Lessie, hein, serait perdu, égaré, bien s'écarter de la saine doctrine. Mais il est faible. Il y a des choses tokobimisa so na poisa na média boye te, toyei kosala yango mpe na nkuku. Nimero na ye eyebani, nimero na ye eyebani bien kaza na hôpital, nimero na eyebani. Je prouve, papa, nayebi so soki eza na motu, je prouve pour moi peu commode, peu courtois. Na ye na TVA, Denis Lessie, fima Nzambe, Denis Lessie oyo eyeli ye eza boye boye. Papa, ye kuna aza na santé ya bien te, ayi kopiquer mpe crise, akufi. So yo olingi ayi kopiquer mpe crise, akufi. Vous gagnez quoi sur le akufi? Biso tozoliwa ya Denis Lessie te, tozoprier dama bikise Denis Lessie azongela nzela. Mais na maloba oyo aza na matoi, j'espère que là où il est, il nous écoute. J'espère que là où il est, il est en train il est en train de nous écouter. Samuel ayokelaki mpe Saul mawa, azokende koprier, kolela mpona Saul epai na Nzambe. Nzambe ayebisi prophète Samuel nini? Atika kolela mpona Saul, car je l'ai déjà rejeté. Nzambe ye moko, le Dieu miséricordien, apekisi Samuel ke alela lisusu mpona Saul, ke nasi nabwakisi ye. Sikoyo olingo ozwa esika ya Nzambe to ndeni? Nazoyeba o te. Siko toutes les émissions nanga nayeba, moi je suis enseignant, excuse-moi, je suis enseignant de formation. Toutes ces émissions, quelle finalité? Toutes ces émissions que nous produisons là, il y a des gens qui nous suivent, pour quelle finalité? Yo lingi nga na ye na tele oyo bandi kaka kotuka Denis Lessie. Tolakisa mama Tina chapeau nde bamisu bazobake non, Denis Lessie atambolaki na ye bien. Oyo ezokomela eza mama Tina, seke mama Tina nde ayebi nde bazolobake makambo ezokomela Denis Lessie. Ezala mama amoi lelo mama. Olakisi mama Tina chapeau. Obi lelo raison, je respecte tous les amis qui font et qui sont dans ce travail là, mais faut yeba yo ozali professionnel. Lelo réseaux sociaux, moto mosusu, Alvin, oyebi ye te, bokutana na ye te, azoka elongi no atie wana, bani konyata o. Vous comprenez? Lelo c'est ce que nous vivons. Moto mosusu osali ye mpe mabe te, bosolola na ye te, ayebi yo mpe te, azwi kaka tie foto wana mpo aza ndumba, aza ndoki, akumbaka na butu, azali escroc. Otala, c'est ce que nous vivons aujourd'hui. Eza bacomportement toza kodéplorer, mais ngai nayebi kaka ce qu'un homme aura semé, il moissonnera un jour. Concernant mama Tina Lessie, même mama Tina, nga nakoya te eloko kofungola monoko na nga oyo mama Tina azali na base ye nde boye boye bo, po omoni un moment to basi oyo toza na bango, basi ndenge tozala na bango boye, bamona mpe makambo ebele. Vous comprenez? Et même mama Tina, ndenge aza na mobali na ye, bo mobali na aza azobela, aoza mpe na esengo te, azangi mpe kimia, azangi kimia mpo azobelisa lelo motu monene ya vie na ye, moto babalanaki, moto basalanaki bapromesse. Peu importe baproblème, peu importe bacombat, peu importe nyonso to bakutani nango na nzela na libala na bango. E mama Tina aza na besoin mpe accompagnement na biso. Mama Tina aza besoin ya baencouragement na biso. Mama Tina aza besoin mwa malili, topesa ye mwa malili amela po akitisa motema. Eza mpe moment te ya koya: mama Tina, ye noza na base, ye nosalaki boye, ye nosalaki boye. Alors nga nakokita trop bas te na badébat ya modèle wana, badébat balabala, badébat nsima ndako oyo. Lelo moto aza libre, azwi telefone, ayaki koloba: nga aza mwana Nzambe ya assistance sociale, nga Nzambe abenga makambo aya te. Denis Lesi, c'est notre frère. Nayebi ke ntango azalaki makasi, eza ma mosusu, bacomportement mosusu affichaki, ma mosusu asalaki, tosepela nango te. Nga mpe nasepela nango te lokola mwana Nzambe. Bandeko ebele mpe mosusu basepela baattitude na ye te, bato ebele mpe basepela baanalyse na ye te, basepela bacomportement na ye te. Mais en ce moment il est faible. Eza moment te na TV na bavala Nzambe afuti ye, Nzambe asali boye. Bongo frère wana, un bon frère na église, mais lelo Nzambe abengi ye. Bongo sœur wana, une bonne sœur, sœur moko modèle intercession olbani. Bomwana moke wana, collègue na ngai na Univers Télévision, Carlos, atokufela mwana ya moke, moins de 4 ans. Natali mwana be, mwana kito, mwana 4 ans, moins de 4 ans, Nzambe auti kobenga ye. Donc nalingi vraiment que en ce moment, soki mpe pasteur Denis Lese azalaki mpe ya kobunga na nzela bolingo na biso, na nzela maloba na biso, acomprendreka: ah, liboto elingaka nga, liboto balingaka nga, liboto bazalaka na nga. Tokoki mpe komeme na repentance, repentance ya solo solo, si le vrai qu'il a abandonné la saine doctrine. Mais surtout le monde ya Iran Irak, monde ya ezoka ezoka, monde epela epela, eyinde eyinde, abongola mpe motema yango te. Si c'est vrai eke ndenge bino bozoreproche que non, il aurait abandonné la saine doctrine et il s'était écarté, n'est-ce pas, du droit chemin, mais tobenda ye azongela nzela ya Nzambe. Si nous pensons que aza susu ya biso te, mais le tout avec amour, le tout avec amour. C'est ça aussi, pour moi je me dis que c'est ça une bonne pédagogie ya kozongisa ye na nzela na Nzambe, si c'est vrai c'est que oyo tozoloba. Mais surtout ye lelo, baémission eza kaka kokufa, baémission eza kaka fimbo ya Nzambe, baémission eza kaka Nzambe abeti ye, baémission. Mais finalement nous sommes en quoi sommes-nous chrétiens? En quoi sommes-nous chrétiens? Toi, tu penses que si vraiment Nzambe, Dieu devait tenir compte de nos fautes, ngai toza na bomoi? So Nzambe abi atala na calendrier na ye, Nzambe atala comportement ya Max, ya Alvine, ya ndeko songolo pakala, Nzambe wana kokontele biso. Papa obi mabe mosusu ekozala mpo ya ndeko emonani, ya ete mabe ya ndeko mosusu apo ya emonani, mais eza bato bosala mpe badégâts na milieu ya bachrétien, mais bosala yango ya kobombana, oyo ebomai na miso ya bato te. Mais via l'église, obetele maboko mpo ozosala yango na kobombana. Mais eza nga, moi je connais ndeko moko aza mpe mwana Nzambe, mais aengrossaki, aenceinteraki mwana ye ya mwasi, aenceinte mwana na ye. Mwana na ye biologique? Mwana aboti ye, aenceinte mwana na ye, alongolisi ye mpe zemi, mais se dit chrétien. Est ce que eyebani? Eyebani te. Nga nayeba mpo na assistance sociale, la sœur s'est confiée à moi. Alors bolobani, mais soki omoni na église bovandisi na premier banc, comme aza mpe na position statut social elende evanda, bovandisi na premier banc. Donc nga nalingi ke lelo na momo tozolanda, Denis Lesi est encore vivant, mwasi ne azali, bana ne bazali, bandeko na ye bazali, tolakisa bango bolingo. Totangi no na Bible awa, ndeko azali, ndeko na biso aza na situation difficile, notre bien-aimé qui souffre, il a droit à notre compassion, il a droit à la compassion de ses amis que nous sommes. Donc so baémission eza kaka non, Denis Lesi, Nzambe afuti ye masumu na ye, ayokaka te, boye boye boye. Admettons kavandi mpe azolanda biso, obika akopiquer mpe crise, akopiquer crise mpe akei, tokomatise sous tension po Denis ndenge aza na ayebi nga, aza na nimero na nga, nga mpe naza na nimero na ye. Avant même à voyager, nabi: ah, qu'est-ce que j'apprends de vous? Abi frère Max, nazali. Nabengisi abi frère Max, na voyage, na okende libanda ya mboka. Sikoyo ana nimero na nga naza na oyo ya ye. Sikoyo na ye, sikoyo na tele a moto tobengamaki na ye, moto tokomamaki na ye, eh? Na ye sikoyo na tele awa, nayandi konyata ye, ben nabima démon, nabima sorcier, aventurier, puisqu'il a mon numéro, hein? Il a mon numéro, j'ai aussi le sien. Yebisa ngai, pourquoi pas naye kobenga, pourquoi pas naye kokomela ye? Nous gagnons quoi? Est ce que yo oyebi te que l'autre fois Emeka namekaki mpe koteya Denis Lessie na makambo azosalaki eza bien te? Denis Lessie asatakaki na ye na Tout ça, tout ça. Oya kolingaki ateya Yesu na ndenge. Tout ça, papa, nalobi ya tout ce que vous dites là ezali vrai. Tout ce que vous dites là, toyebi et que notre bien-aimé à un moment, même sans même nga Max nazoloba, nga mpe nasala baémission na kritika Denis Lessie, eza epa na yo, bandeko ye komona yango. Mpe nasala baémission na kritika Denis Lessie, mais nasala de à un moment tokuta na ye, eya makambo nayebisa ye fara fara, comme disent les Kinois. Nayebisa ye boye, nayebisa ye boye. Mokolo mosusu kutu toyaki na activité moko boye, eyaki na présidence de la République, eyaki na cadre na moment baconsultation bongo, bandeko koyamba bamusicien chrétien. Moi, je faisais partie ya délégation oyo esika bakutana mokonzi ya mboka na cadre asala baconsultation, je crois baconsultation populaire moko boye. Nga sikoyo aye wana, avanda na nga calme, bamoni nga, nayebi ke oza na kanda na nga, surtout kobengisanga mpe na émission, nayaki te boye boye. Talaka émission no Max, oyo ya pamba pamba boye te, il faut na se préparer. Tala kaka dadadadadada, tosololi na ye. Donc nalingi ke na moment oyo, soki pasteur Denis Lessie, pendant qu'il était fort, il aurait blessé certains d'entre nous, nga na osenga tolimbisa ye. Osengeli ye pardon. Nasengi tolimbisa ye. Soki tout en étant pasteur, berger, na bathéâtre na ye, na banzembo na ye, na baémission na ye, na baanalyse na ye, na badéclaration na ye, ekabetisaki biso libaku, en tout cas na kosenga, c'est pas lui qui m'a mandaté, mais j'interviens comme mwana Nzambe, na kosenga tolimbisa ye, tozongisa na mitema na biso, tobondela mpo na ye, Nzambe asala ye ngolu. Il peut changer. Moto agéraka mitema ya bato eza yo te, ezali Nzambe. Torecommander susu epai na Nzambe, toyebisa Nzambe: Nkolo, na moment oyo akomi faible, Nzambe ekutana na mosali na yo, Nzambe elobela mosali na yo, Nzambe mawa na yo likolo ya mosali na yo, acomprendre. Biso tolandi baDenis Lessie, toa baétudiant na département anglais na IPN. Là, il était encore jeune, très beau, et très élégant, très propre. Bato ebele baye na Nzambe epa Denis Lessie. Comment tolinga moto abongo akufa na masumu? Tolinga moto abongo akufaka lokola, hein? Lokola shege, lokola romain moko boye. Comment toyei koaccepter bongo? Tolakise bolingo na biso, tobenda ye na bolingo. Pasteur, comment ça va? Tu as bien dormi? Est-ce qu'il y a amélioration? Ah, pasteur, nana mbongo tata 50 $ oyo, ata mai ya pamba osomba. Ah, l'homme de Dieu, comment là-bas, ça va? Ah ok, courage, nous sommes avec vous, nous vous aimons beaucoup. Même ici, même si toi tu as été blessé na makambo na ye, eza moment te, eza, c'est pas le moment, papa, ce n'est pas le moment ya koya kotuka ye. Non, nga sincèrement naoki mpasi na motema, je vous dis vrai. Ngai ata tosali baémission ebele, nga même si eza na pasteur to musicien oyo, parfois na émission na ngai nasalaka, namekaki kosala analyse sur ye, sur mosala na ye, eke lelo nayoki eke ndeko wana est dans une situation difficile, na otuka ye te, nakokende kotala ye, nakobenga ye, nakoencourager. C'est ça être chrétien. Nous devons transcender nos différends, nos points de vue. Toza lokola aigle likolo, mais le frère est mourant. Admettons tovandi, tolamuki, Denis Lessie akufi, oganye nini? Continue na banque obakisama. Compte ya kingani okobakisama, mais soki tosouhaite liwa na ye te, mais toaccompagne spirituellement, toaccompagne d'une manière intégrale, d'une manière holistique. Il en a besoin. Avant vraiment kuna boye, esika azali, batindi ye video, atala. Ah, obi ye oyo te ya ye, ata mpenza pasteur Kingandi. Ah, pasteur Denis Lessi, c'est ton collègue pasteur X. Nous vous aimons beaucoup. Aujourd'hui, toute l'église a prié pour vous. D'ailleurs, biso tosali collecte de fonds moko boye kaka mpona tosunga yo. C'est le moment. Soki tolingaka ye, biso église, apport na biso eza nini? Biso église totindi combien na famille ya Denis Lessi mpona basoins médicaux? Même si Denis Lessi ape moto ya nzala te, ape moto ya nzala te, aozela mpe mbongo na biso te, mpo azangi mpe te, famille ezangi mpe te. Mais atala kaka, par exemple, église ya Kinshasa, 2000 $ mo batindeli ye. Atala pasteur Kingani, 500 $. Ata Kingani obiki ekoteya ye na makambo ebele. Même bapasteur oyo babebana na ye avana, tala pasteur XY babebana, contribution na nga 1000 $. Eza na bapasteur ebele bazosouhaiter, bazosepela ndenge Denis Lessi akomi obela bongo, babeti maboko, azwi kanda ya Nzambe. Wana eza évangile. Na ye ayoka te. Wana ezali évangile te, évangile ya haine, évangile ya haine. E papa. Kasi eza baine no bagrand pasteur oyo okopera na bango, batata wana nde bazosepela. Alvin, nabi lelo a Nzambe alola lelo atelemi, alotia biso, alotisa Max leka na tribunal, Alvin leka, pasteur Luzolo, pasteur Atabakutuba, pasteur Wazolabia, pasteur Bidiabidia, pasteur Nzukudia, pasteur Atabakutuba, tondi kolekaleka boye, obika ya scandale, scandale, scandale na tribunal na Nkolo, scandale, scandale ekozala. Mais Nzambe ya mawa azotika biso. Donc si Dieu devait vraiment tenir compte ya baerreur na biso, Alvin, ngano tozala bomoi te. Église, tobondela mpona ndeko na biso. Moto ata misapi, mosapi moko yango oyo eza ebeli. Ome avant émission na oti hôpital, avant émission na oti hôpital. Mpo nini? Misu mpe na litoi, butu mobimba. Donc misu lokola ebima, misu lokola ebima. Pourquoi nakei mosala te? Mpo nani? Lisu, hein? Même si bango liboko azobouge, makolo abouge, mais quelque part, hein, bazosubir, hein? Bazosubir pression na mutu, bazosubir. Liboko akokatele fufu bien, mais quelque part liboko otiani na monoko, monoko akotafuna bien te. Mpo ani? Pression ya mutu, ya lisu, ndenge osali na litoi. Nous sommes un corps. Alvin yeyo, Max yeyo, oyo Denis Lese, oyo mama Kingani oyo, nous sommes un corps. Soki kaka mosapi ozwi problème, Alvin, osala émission te. Lino etungisa yo, otambola te, tu ne sauras pas conduire. Tolinga ye. Mabe asalaki biso, mabe asala biso, soki ablessaki biso na baprédication na ye, tolimbisa ye. Na moment aza faible, totindele baexhortation, bamessage d'amour, bamessage d'encouragement. C'est ça l'évangile pur, c'est ça l'évangile pur et c'est ça l'amour. Tu aimeras ton prochain comme toi-même, voilà. Merci beaucoup, papa Max Benga. Bandeko bazolanda biso de partout, message nini okoloba na baoyo nyonso to bazolanda oyo concernant cas ya Denis Lessi? Na balibota na Nkolo bazolanda biso mpona situation ya pasteur Denis Lessi, lelo nazolanda baémission modèle na modèle sur Denis Lessi. Obi même bato bayela biso babiloko, baréseaux sociaux baosalela yango lokola biso te. C'est-à-dire que biso tokiti sikoyo trop bas. Mais biso bana Nzambe, même biso bana Nzambe. Nzambe asunga biso. Elolobisa na libota na Nkolo, notre bien-aimé, notre frère est souffrant. Il est dans une situation difficile. Il a besoin de notre amour. C'est le moment tolakisa de lui témoigner notre amour. Malgré, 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 malgré. Totémoigne ye bolingo na biso. Tolinga ye. Tobondela mpo na ye. Nzambe akutana na ye. Nzambe abenga ye akutana na ye. Asolola na ye. Oyebisaka elengi so Nzambe akutani na yo. So Nzambe akutani lelo na Pasteur Denis Lessie. Nzambe abandi kosolola ye. Ah, esili makambo to tolelalela na ekosila. Soki mpe oyo aza na misolo mpo na mboka na biso, so moto azobela tokontribuaka te na mboka na biso, mbongo ebimaka so moto akufi ndenge azobela boye, okomona aobunda parfois na famille na ye, certaines relations. Mais biso église lelo mpe boye, moi je ne souhaite pas sa mort, je ne souhaite pas sa mort, mais Dieu est souverain. Lepo Nzambe aba bon, admettons qu'a décidé matanga nde nazomona matanga ezala kaka ya kofinga na kofinga, kofinga na kofinga, wana eza culture na biso te. Mais moi je prie que Nzambe asala ye ngolu, Nzambe atelemisa ye. Et je crois que ye mo azoteyama, Nzambe aoso nayebi ke Nzambe azoteya ye. Nzambe aza mosali na ye, Nzambe azoteya ye, Nzambe azolobela ye. Tosunga ye, tolakisa ye bolingo. E oweleka mpe na plateau, bapose question sur Denis Lessie, ta nini osengeli koloba? Me tokavandi na TV, azolanda mwasi ne mpe azolanda, bana na ye mpe bazolanda. Batala bato mo baza kosouhaiter liwa papa na bango, bato mo bazofinga papa na bango, bato mo bazotuka papa na bango, eza malamu te. Biso bango totikali apparemment na bana na Congo, eza apparemment nous sommes bien portants. Tosala mpe attention nde toleka na batele botoyeba ce qu'il faut dire et ce qu'il ne faut pas dire. Tosala keba mpe na instrument ya réseaux sociaux, tosalela yango malamu. Réseaux sociaux ezala te olalaki, olamuki, oye koloba. Yango na ngai na moto, je suis un homme de médias, mais nakimaka biloko. Je viens quand c'est important, quand je suis convaincu que il y a un comportement que je voulais corriger na nzela badéclaration na baanalyse na ye. Mais ka tianga boye, je n'aime pas. Merci beaucoup, Papa Max Mbenga. Tosisi émission na biso, tokomi na suka. Boni bana na orphelinat? Oui, toza bien, Nzambe azosunga biso na niveau orphelinat. Partage ton pain avec celui qui a faim. Nzambe azosunga biso, mais tozwaki décision, nous allons bientôt déménager, mais tosala yango après bafête na début janvier, pamba te esika tozali, mvula oyo ebetaki wana esali badégâts. Donc na miso mpe ya komona mosika ekomi très dangereux mpona biso. Alors nous sommes en train de nous battre et nous croyons que Nzambe abenga biso na mosala, apesa makoki, apesa bagarantie pour que toluka déjà ndako ya sika. Nous croyons que Nzambe akomimonisa et quand nous aurons tous les moyens possibles, toyeba koluka ndako mosusu pour que bana bavivre, toki bavivre en sécurité, en toute quiétude. Eya te ke soki mvula ebeti, mai ezokota-kota bandako, batole ezomwangana mwangana, eza insécurité mpona biso, basinga courant. Donc toza kaka, mais su Nzambe ya mawa seki lelo par exemple que makoki ezwami, on peut quitter, on va pas attendre la festivité. Mais nous croyons que Nzambe abenga biso aza fidèle, baza bana na ye. Biso kaka bainstrument ye moko aponi mpona accompagnement, mais sinon baza bana ya tata. Tata akomimonisa, ipouvoira makoki emonana mpo bazwa ndako ya sika. Merci, Papa Max. Boni sortie ya nzembo? Ah oui, nzembo na Orpheline de passage. Audio déjà eza disponible, clip esesilaki déjà. Nakanisi pendant la semaine yo oza moto ya liboso. Ya kobalancer clip na biso Orpheline de passage. Ezali nzembo toyembi mpona koexhorter bano toza kobokola. On s'est servi na témoignage de la distinguée première dame, Mama Denise, oyo abetaki histoire ya vie na ye, orpheline de père et de mère à l'âge de 9 mois, mwana nsuka ya famille ya 8. Mais Nzambe azwi ye oyo azalaki mwana nsuka, Nzambe azwi ye oyo azalaki orpheline de père et de mère na âge ya 9 mois, lelo akomi mwasi ya mokonzi ya mboka. C'est pour dire à tous les enfants en situation difficile, babungisa elikya te. Kati na bango bapromesses ezali, kati na bango makoki ezali. Nzambe aza na plan merveilleux na bomi na bango, akokisa yango. Biso mpe baoyo tozobokola bana oyo bavandi na baorphelinat na biso, tosala keba. Parmi bana wana, baministre baza, badéputés baza, basénateur, bato ya ndenge na ndenge bazali. Toaccompagner bango malamu. On ne sait jamais qui pouvait imaginer que Mama Denise Nyakeru, lobi orpheline de père et de mère à l'âge de 9 mois, lelo azali la première dame de la République. Il n'y a que Dieu qui peut faire des choses comme ça. Merci papa. Votre numéro de contact, s'il vous plaît. Plus 243 89 64 80 627, plus 243 89 64 80 627. Wana eza numéro na biso. Shalom, shalom, shalom. Na profite mpona kopesa merci na bandeko nyonso batamboli na biso mvula mobimba na orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim. Merci na bolamu na bino, merci na basacrifice, merci na baaction, merci na bacontribution. Toani eloko apesa bino te en dehors ya merci. Tika ete Nzambe alola apambola bino, Nzambe alola asala bino bolamu. Numéro yango wana. Si vous pensez que vous pouvez marcher avec nous, nous faire du bien, bénir les enfants, atoke na suka mvula. Tika ete Nzambe azwa lokumu. Merci. Merci beaucoup, Papa Max Mimia, d'être venu. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na oto ya kolobaki Nzambe aboyo tokoka Yesu swapi bai. Olinga ye, tobondela mpo na ye, Nzambe akutana na ye, Nzambe abenga ye akutana na ye, asolola na ye. Oyebisaka elengi so Nzambe akutani na ye wa. So Nzambe akutani lelo na Pasteur Denis Lesi, Nzambe abandi kosolola ye, ah, esili makambo to tolelalela na ekosila. Soki mpe oyo aza na misolo mpo na mboka na biso, so moto azobela, tocontribuaka te. Na mboka na biso, mbongo ebimaka so moto akufi. Ndenge azobela boye, okomona aobunda parfois na famille na ye, certaines relations. Mais biso église lelo mpe boye, moi je ne souhaite pas sa mort, je ne souhaite pas sa mort, mais Dieu est souverain. Lepo Nzambe aba bon, admettons ka décider matanga nde nazomona matanga ezala kaka ya kofinga na kofinga, kofinga na kofinga. Wana eza culture na biso te. Mais moi je prie que Nzambe asala ye ngolu, Nzambe atelemisa ye. Et je crois que ye mo azoteyama, Nzambe aoso nayebi ke Nzambe azoteya ye. Nzambe aza mosali na ye, Nzambe azoteya ye, Nzambe azolobela ye. Tosunga ye, tolakisa ye bolingo. E oweleka mpe na plateau, bapose question sur Denis Lesi, ta nini osengeli koloba. Mais tokavandi na TV, azolanda, mwasi ne mpe azolanda, bana na ye mpe bazolanda. Batala bato mo baza kosouhaiter liwa papa na bango, bato mo bazofinga papa na bango, bato mo bazotuka papa na bango. Eza malamu te. Biso bango totikali apparemment na bana na Congo, eza apparemment nous sommes bien portants. Tosala mpe attention nde toleka na batele botoyeba ce qu'il faut dire et ce qu'il ne faut pas dire. Tosala keba mpe na instrument ya réseaux sociaux, tosalela yango malamu. Réseaux sociaux ezala te olalaki, olamuki, oye koloba. Yango na ngai na moto, je suis un homme de médias, mais nakimaka biloko. Je viens quand c'est important, quand je suis convaincu que il y a un comportement que je voulais corriger na nzela badéclaration na baanalyse na ye. Mais ka tianga boye, je n'aime pas. Merci beaucoup, Papa Max Mbenga. Tosisi émission na biso, tokomi na suka. Boni. Bana na orphelinat. Oui, toza bien. Nzambe azosunga biso na niveau orphelinat, partage ton pain avec celui qui a faim. Nzambe azosunga biso, mais tozwaki décision. Nous allons bientôt déménager, mais tosala yango après ba fête, na début janvier. Pamba te esika tozali, mvula oyo ebetaki wana esali ba dégâts, donc na miso mpe ya komona mosika ekomi peu dangereux mpona biso. Alors nous sommes en train de nous battre et nous croyons que Nzambe abenga biso na mosala, apesa makoki, apesa ba garantie pour que toluka déjà ndako ya sika. Nous croyons que Nzambe akomimonisa et quand nous aurons tous les moyens possibles, toyeba koluka ndako mosusu pour que bana bavivre, toki bavivre en sécurité, en toute quiétude. Eya te ke soki mvula ebeti, mai ezokota-kota bandako, batole ezomwangana mwangana, eza insécurité mpona biso, basinga courant. Donc toza kaka, mais su Nzambe ya mawa asalaki lelo, par exemple, que makoki ezwami, on peut quitter, on va pas attendre la festivité. Mais nous croyons que Nzambe abenga biso aza fidèle, baza bana na ye, biso kaka besemo ye moko aponi mpona accompagnement, mais sinon baza bana ya tata. Tata akomimonisa, epouvoira makoki emonana mpo bazwa ndako ya sika. Merci papa Max. Boni sortie ya nzembo? Ah oui, nzembo nanga Orpheline de passage. Audio déjà eza disponible, clip esi esilaki déjà. Makanisi pendant la semaine yo oza moto ya liboso ya kobalancer clip na biso Orpheline de passage. Ezali nzembo toyembi mpona koexhorter bano toza kobokola. On s'est servi na témoignage de la distinguée première dame, Mama Denise, oyo abetaki histoire ya vie na ye, orpheline de père et de mère à l'âge de 9 mois, mwana nsuka ya famille ya 8, mais Nzambe azwi ye oyo azalaki mwana nsuka, Nzambe azwi ye oyo azalaki orpheline de père et de mère na âge ya 9 mois, lelo akomi mwasi ya mokonzi ya mboka. C'est pour dire à tous les enfants en situation difficile, babungisa elika te. Kati na bango bapromesse ezali, kati na bango makoki ezali. Nzambe aza na plan merveilleux na bomi na bango, akokokisa yango. Biso mpe baoyo tozobokola bana oyo bavandi na baorphelinat na biso, tosala keba. Parmi bana wana, baministre baza, badéputé baza, basénateur, bato ya ndenge na ndenge bazali. Toaccompagner bango malamu. On ne sait jamais. Qui pouvait imaginer que Mama Denise Nyakeru, lobi orpheline de père et de mère à l'âge de 9 mois, lelo azali la première dame de la République? Il n'y a que Dieu qui peut faire des choses comme ça. Merci papa. Votre numéro de contact, s'il vous plaît. Plus 243 89 64 80 627, plus 243 89 64 80 627. Wana eza numéro na biso. Shalom, shalom, shalom. Na profite mpona kopesa merci na bandeko nyonso batamboli na biso mvula mobimba na orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim. Merci na bolamu na bino, merci na basacrifice, merci na baaction, merci na bacontribution. Tona eloko apesa bino te en dehors ya merci. Tika ete Nzambe alola apambola bino, Nzambe alola asala bino bolamu. Numéro yango wana, si vous pensez que vous pouvez marcher avec nous, nous faire du bien, bénir les enfants, atoke na suka mvula. Tika ete Nzambe azwa lokumu. Merci. Merci beaucoup papa Max Minga d'être venu. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta nsima na oto ya kolobaki Nzambe aboyo tokoka Yesu swapi baki.